Merci Mingi, Mama Rosalie, pour na kopé sangai maloba. Pe nazali ko remercier li susu makasi bana ya ntangu na message na bino obokomeli biso. Vraiment, to pe si bino bambote mingi to sepeli to sepeli. Na ndenge surtout to zali na esengo komona ete ndenge bolandaka biso na Congo. Ndenge bozali ko parler sur Mama Rosalie, pe ndenge bozali ko parler wa yabino ngai papa Roger. Vraiment esali biso esengo mingi na motema na banzi ete soki nazalaki esika obino bozalaki bomona esengo na ngai ndenge ezali makasi na kotanga message na bino pe na ndenge bolobi ete to pesaka bino toujours ba nouvelle po ete bo bandi ko comprendre makambo mo ebele a partir ya Radio Nabiso Zoumel 1000. Merci mingi bana ya nsangu toko yebi sabino yo boye. Il faut boye ba yango ete. Biso to zali bato oyo. To lingi toujours ko tombo la mongongo pona kolagisa ba peuple. Esika oyo bato mosusu bazali ko yebi sabato anzo ezali be. Biso to yebisi bango te. Loko wana ezali ate ezali be. Nde yango no moni bato mosusu bazali koya kokosa pona koloba ete bolanda bato wana te baza bato maboma po biso nde mutu tozali kotya ba verite na bango to lokuta na bango libanda po bango bayaki nde na systeme oyo ya kokosa ba peuple kokosa ba diaspora systeme na bango ezali ete bakosa po baluka ndenge ya kobenda bato bambongo. Mais jusqu'à présent, peut battre belé à la porte pour comprendre dans le système à battre en été pour exalter la battre monsieur sur au basali ko benda bango bambongo kaka na banzila ya lokuta ah to sala ki boye pona Joseph Kabila ah li kambo boye bazako bota ba histoire belé na kombo ya bakonzi ya Congo ya ngonde bakomi ko lela na ngombongo ndenge ezalaka na Congo bomona ete ah bato tango mosusu bomona matanga moko ekufi bato batambolaka na baliste ya bakaye baza kokoma baza koyeba te ndenge na kosala mwa bakotisation ya bambongo na kozwa nga pe na kolongola uta c'est ça babiloko oyo bato ya poto bakomi kosala heureusement bana ya ntango na sepeli na bino mingi na passage oyo bowuti koloba ete toyoka ki emission na bino moko bosala ki me bandeko bokanisa te ke biso nyonso tout ana Kinshasa tozalaka na somo ya poto po ete toyebi ba masolo mingi po ete bato mosusu ba refula bango na kati ya ntsangu awa babetela biso ba masolo bayebisa biso ndenge vie ya poto ezalaka toyebi. Eza pe na biso ba misusu to koma na biso kaka na posa ete occasion mona na kaka okeyi kaka poto po tala poto ozongi na yo me toyebi na biso ete poto pe eza na ba problème na yango. Vraiment na félicité bino mingi bana ya ntsangu mpona na ndimaki te ke batu ya Congo bakoma ko raisonner ndenge biso tokanisaka te. Vraiment bravo. Bravo, bravo, bravo. Tango misusu nga na bandeki nga papa Roger na bandeko kanza ete. Tangu to bandeko sala bemission na zoko pesa message bota la boye na poto boye na bandeko kantaite na bandeko apprendre bino mingi ok kutu bino bosi boye bana bino mingi koleka biso. Alors problème ezali nini? Problème ezali boye bandeko bomoni awa na poto ndenge tozali mingi ndenge baya awa na zoko senga na bana tangu boyoka boye ba vérité sikoyo pwete lokuta esi eleki mingi ndenge bayaka awa babimaka bamisusu babimaka kala tango ya mobutu bamisusu pe ndenge baza na basi bazwa ba nationalité baza lisusu bakongole te mais lelo pe kaka bango bato bazali kosala ba désordre. Alors bandeko bana ya ntsangu nga sikoyo nazali kotuna na bino boyebisa ngai yo moto oyo bimaka kala na tango ya mobutu kimi souffrance na tango ya mobutu oye na poto tango mosusu tolobakaka obima na otamosu depuis bane 80 obimi Congo na tango ya ex-Zaï oye na poto
au vendre à bambou les belles au kimaga mon bout de mon agatete depuis mon bout à sali micolo depuis année 80 yoya depuis mon bout à sali micolo ton mon atte et si kayo au sali matata ou bien au petit si ma concert ou bien au sali loco mon pour le biété ma musicien en ande bangonde basalaki ko yembe la mon bout mboke zalaï go pela moto Lombo embeli mobuto ya biso candidat mobuto sese totika na gomona te bana ya poto wa balobi ke lombo go beta suswa te na poto mais problème ezali ko leke ezali nini problème ezali ko leka ete ezali nde bandeko bana ya oyo bakimi ba ye awa bangonde ba malala oya ko pola bakomi ko linga ko polisa bato mosusu na ba ide na bango ya lokuta Et résma bino moko bolobi ete bozali ko reconnaître ba matambo le rais azali ko sala kuna na Congo vraiment félicitations bravo ceux qui vraiment ba biloko ndenge to moni ba message ndenge to bokomi na ndenge to tangeli yango vraiment eko mona ete ba effort na bango nyusu bazali ko sala ya boloboto bazali ko sala lit donc bazali ko sala na bango musala ya pamba bazali ko sala musala ya pamba po na makambo onyusu azali ko leka Po bandi mayo, il faut na Congo nde bandi mayo. Bandi maga mutoa na potote. Makambu ya Congo bandi melaga mutoa na potote. Po ete biso nyo soti tozali ko loba yango solo bato nyo soti omona go aye aye go sala carrière ne na poto awa. Bakoma na bango kaka, bakota na bango mai. Ondenge balobaga ete, pote zali cimetière ya bato nyo soti o bayaka oyo otongoli mapeko oyo boye. Oye ko mikunda. Mais soko zali mwana ya kwenda vutuko yako uzonga ko yako a wanande en tout cas uzana nuna mwa resistance mais soko yeko vanda ndeko omitimoli libulu ya cimetière et surtout soki pozo ko mwana clair te bandeko wanande ko mwana nde place nde bana ya o bana o bazalaki o ba ministre o banani o ba ye ana poto bazoko kuka kosala musala te bazoko kuka via ya musala te o balingi kaka kozwa facilement nde yango no moni te bango nde mtu bazali kosala sala ba makelele pe bate ko inciter bato mususu po ete ale bakota ensemble po bana kosala makelele bandeko bino ba bana ntangwe bisa biso Depuis quand bino bosu bo mona mutu lokola boke tu premier asia lobela na makambu ya politique na tango ya ex Zaïre bosu bo mona boke tu zalaki mona oyo azoko beta beta ka bambunda oyo zalaki oko mona tango su ba konzi bazana matanga bate bazui mbunda na te beti donc azalaki kutu soki ate tango su pa ngwanda a beti mbunda soki ba sisi o beta mbunda bazako tia bango na simandaku poete ba seleli bango mo esika moko ba vandi kuna ba ya kutili boso te sika ba konzi bazalaka po ba zalai ko zoene di mo boy moko to ebi ya monyoso e lelo le meme boke chuona ye awa ngwanda itilize ba tali se ba lobi tala biso to bande ko se lo botala boyale boke chupe le loko bi koloba est-ce que mutlo bino bana ntsangu to zali ko ebisa bino mutlo ko la boke chup premier est-ce que zali na liloba penza ya koloba pona mboka Congo boye bisa biso na azana liloba koloba bino mo kutu bolobi ete boza ko reconnaître bozali kaka na père de la nation oyo azali ko sala makambo pona Congo oyo makambo ezali ko mona na ezali le rais Joseph Kabila bino moko bana ntangu nde bolobi yango alors que ezali ko laksa ete donc Joseph Kabila azali déjà confirmé na kati ya Congo Oyo ndenge bino moko bolobaka ete oyo akoya kotiela Joseph Kabila libaya na kati ya Congo bino bokotiela ye ebende. Donc le pola bino bondimi Joseph Kabila na Congo boza ko confirmer yango donc ba makelele o nyonso tu ba kununa ya poto bazali kosala ezali na yango pamba. Final ya makambo nyonso tu. Ezali na Congo. Ata ba we rason o banani ndenge bango bazoko lobo. Eh, ba we rason le no soki mokomi bo biso nde ndo sala bino. Oui, we rason le no soka ko mbo bango ba sala bango. Mais il faut boye ba yango ete avant biso bana ya poto to tia bango maboko. Bo bandimaka nana même ba bandimaka nanu
bawe la son wana kuna na Congo. Ya wana tangu bandimaka bango na Congo, pe ba monite a ba twana deja na Congo baza confirmé bandimi bango, nde ba komi ko lupa pe ba produit bawe la son na po nini, bango pe ba ba meka ko bénéficier na mike mike. Tu es bien yango. Alors, ezali son ni mingi yo mwa na poto, oyo vandia oza o se retrouver te. Alors comme il parle pas été un bisonde de tout ça là pour être bawe rason ba ba bonga oui binonde mbo ça là bawe rason ba bongeza ma beteza malam pour être mon sujet pour contribuer qui na moi 20 euros mais ils ont les choses mingi tant que j'ai qu'on le bam na muto sa bonga ou sa bonga vina ezo na ndak na na Congo yo za na poto za na lo côté on joue avec les bosso caméra bisonde de tout ça là pour bawe rason no na ba ba bonga. Et loko tuza boye sabino mingi baza ko rêver bazo e bateke na Congo wana mbongo eza na Congo po ba musicien na biso nde nan ba comprendre en route tala ba ko ba ndosa na bonga ba tourner na kati ya Congo bazo ko kede ba Angola ba nini ba bobosa ni nanu bato a poto yo bogo mona ete bobosa ni bangoko tala na ibisa ki bino yango maloba na biso bato ya radio zumel mi les anganga. Bobosa na nanu bato a poto ko bosa ka magam na bino na Congo bogo tala manani ba ko luka baninga yango no monete eloko biso no zana banguna ya wera sonte eloko pesa ki biso nde kanda po ete to monete wera sona kome ko pesa bino importance moko alors que na importance wera sona kome ko pesa bino bo koma ende ko lingande sko ko manipuler ko matelay ko binele na makolo alors bino bozali ko loba ete ah non ouais rasona il fallait ouais rasona loba il fallait ouais rasona loba mais ceux qui battent les loba articles et eux battent bazali qu'on commande à internet bon moi n'indé que bozako sambusa bon moi n'indé déjà bah makambo bon comme il loba bon bandit même pour transformer bah message mon sous son loba qui libosso caméra pour n'a qu'on luka qu'on lobe là on a n'indé que monsieur bah monsieur surtout bah quel loba comment loba que non ouais rason à loba qui était Joseph Kabila dégage kutu azana identique là au moins ndenge makomi ko transformer makambo wana ni chose akaga ponini wera son dem to sala ke erreur pour na ko linga ko attendre bino mais yango siko bokomi ko linga ko sakana na ye ezali pas super mawa